Mbote mingi bandeko baobolandaka mama Nicole Mwisanza baosepelaka na émission na nga tozokende wapi. Eza émission moko mpona changement de mentalité, eza vraiment kopermettre biso to avancer to progresser na kati ya mentalité moko ya malamu. Alors joyeux Noël na bandeko nyonso tu baabone na nga, bandeko na nga oyo boza na Afrique, bandeko boza na Europe awa, joyeux Noël na ba mama, ba famille, ba papa ebele, parce que tokoti déjà na décembre, bientôt na quelques jours déjà tozo passer ba Noël. Alors ba Noël ebele na ba famille nyonso tu, et puis na babone na ngai nyonso tu oyo boza toujours wana pona ko soutenir musala ya mama Nicole, musala oyo esungi bino, ezo continuer pe ko aider bino na ba famille na bino. Bonsoir maman Gisèle. Alors bonsoir ndeko Pamela. Donc na kwa kolobelo ko moka ki toza na décembre, to bandina bato mususu banda na janvier. Bonsoir maman Emilia. Ba mususu oyo vous découvrez nga, ba mususu vous découvrez nga na nzela ya maki, komela maki na citron na ba makambo ebele. Lisusu oyo pe boza na ngai na côté ya makambo toujours ya ba enseignement ya poso. Alors vraiment naza koloba kaka toujours eloko moko ke bandeko ti toza boye tokomi na décembre eza grâce. Bonsoir maman Dada Nzongo. Bonsoir maman Maria Loati. Coucou maman kana nanga maman Motema Pembe. Alors naba obuyi osaka Motema Pembe. Bonsoir maman Marilou. Bonsoir maman Mafuta. Alors na bandeko ba maman, pourquoi pas ba papa, parce que toza na ba papa misusu baza na ba elongeza vraiment na ba problème, ba caché ba bandeko yo basalela vraiment ba ti ba biloko makasi, vraiment baza lelo ko se retrouver na ba problème ya ba poso. Toza pe na ba maman na biso misusu banduta ba problème même misusu abi mama Nicole wanga na telaka te, propriété zate. Donc maman Nicole azawana toujours pona nde na lobaka toujours. Bonsoir maman Pélagie mère double pona poso, et puis pona kobakiselo un plus côté santé. Nasi babone na ngata na lobaka ba abonné bandeko mususu sabonaka na page nanga na compte nanga na YouTube. Tozo kende wapi kuna pe ba vidéo ya bien, ba vidéo mususu ezali oyo pendi kofana na ndako boyo ko se retrouver na ba conseil ba astuce mususu oyo pour se retrouver. Alors bandeko na biso mususu à Suisse bayebi vraiment épice oyo, et ba mususu oyo bayebi ezali oyo kiri, et puis oyo ezali aïe. Alors lelo vraiment na ye na ba actualité oyo ezali sel de marin. Deka nazoloba. Bonsoir maman Paulina, bonsoir maman Ngoma, bonsoir maman Karine Nzeba. Pour la bandeko na biso d'abord na banda ba oyo balukaka teinture. Wow, bomoni photo na tie wana, eza photo nazalaki na zemi oyo na tie liboko boye, nazalaki na zemi ya 6 mois parce que na uti kobota Anaïs siko aza na 7 mois. Donc pour na vraiment kozwa teinture ya bongo ndeko nanga, surtout na ba hiver boye, naza na savon cocktail oyo nga moko na salaka. Savon cocktail bozomona même na sama peka na ngai. Mon savon cocktail eza ekosukola yo, eza vraiment na beaucoup plus na l'huile. Okope ko pakola yo soko moni na masama peka ejenaka. Eza mwindo moni nazo tombola eko aider yo moni awa na kingo, surtout ba na mona bandeko na nga basi misusu maman Nicole on tiko bota masque de grossesse betinga ngape na tiko bota. Naza na mwana naza na moins de 1 année. Alors so na baluki boye ozomona teinture nyonso tu oyo eza na ngoka ndenge moko. Donc secret ezali d'abord nde na lobaka poso il faut suka maka savon. Moni savon na nga wana savon cocktail nga naza kuna bato misusu bakoma kosomba ngo cantine, nasali ka sur commande ya cantine. Donc savon cocktail eza vraiment ko nettoyer. Coucou maman FK social ya nga ndeko moi saboya mbindo. Yo cadeau de Noël non bientôt. Quoi qu'il a mon adresse na privé maman. Cadeau de Noël non bientôt yaya. Alors savon cocktail, ils ont vraiment très très bien
parce que na moni ba mama ebele bazaki na ba caché mama moko atindela nga za na Suisse atindela nga photo na ye avant na après na gangi donc noir obo mona ba sekaka ba noir ba tumsu ba produit beti ba ngana lobaka et pas na ngai eloko moko te que non na koko kokate malgré na komi moi un peu moins réservé bonsoir maman blonde parce que ba tumsu o pe ba tekaka ba biloko ba tumsu pe oyo pe balanda nga ba misusu ba komi pe ko na boyi na ngati ba koko copier mais na vie eza ke tango ozwi mo mayela muninga remercier muninga net lobi na bando solana ndeko moko pona makambo kobota nga na yebise moni biso nga na na 10 personnes baboti na expérience oyo ya grâce nzamba tindi nga ya maki nga moko na sala expérience na beti pampa papa na tombaki enceinte donc eza na babiloko mosusu ezali ntango ozosalela mayela mutu to ntango omoni ke grâce a mwana mwasi oyo batashi na nga babuto na nge elongwaki tala merci eleki meme ata mbongo parce que ntango des fois nalelaka mosusu nazoloba bato boza baingra oyo mpo bato ebele bazosalela mayele na nga me misu baza na respect na nga te misu bayebi valeur na nga te bonso mama fifi lutumba donc fo oyebaka valeur ya moto eza kaka tofandi na mpo youtube oyo bato misusu mpe bazwi courage ya kobebisa baposo ya bato bazali epuis na youtube oyo kaka nde toyebani lelo connaissance boye nati nafandaki avant-hier tokotia même témoignage yango awa nayokaki mama moko azobisanga se mwana na ye akomaki alinga akoma presque na koma alors bamemi mbango na urgent mai ya maki alors même na badocteur eza kolekela bango donc nzambe azokoaide biso makasi à travers vraiment émission alors nzambe epa na ye na likolo akosepela bato lokola babiso ozosoutenir mosala oyo ozokopesa mpe mama Nicole wana valeur nzambe akosepela mais ntango oye misusu yo oza kosalela oyoki kaka mama Nicole alobaki ate bakamaki eza kolongola bainfection namonaki mama na nga moko abengenga mbango apesinga témoignage abi mama Nicole bakangi nga na kiste utéris alors nayebaki teke ezalaki kiste mai kaka ezobimanga na se ntango mpo eloko wana na se na flashaki deja base baafricaine ozomona mai tout le temps ezotanga na se kotiaka baprotège silipi te bakamala moko mai ya maki peut-être parce qui se réagissera peu bongo donc des choses comme ça vraiment ata naza leki na bino naza mwana me nazosala mosala makasi yango nayebisaki ndeko moko na bindeko moni bafio bato bazokofinga nga na internet parce que yo obiki na maki règle na yo ekomi malamu kiste na yo elongwe bonsoir mama Antonika bonsoir mama Fifi et puis bana na mwana na yo mosusu alobi nde tozomona bana misusu bakomi koloba na maki ndenge na alobaki ba mama toujours bana vraiment bon négliger traitement oyo te alors eza na babiloko mosusu ozomona bato bazofinga nga na internet komba na bino nga nde motu nazosibika yango na sens nini parce que omona motu mosusu boye oza na fibrone oza na myome biloko mosusu bakoma kobwakela bonsoir mama na nga mama Ana Bosai babiloko mosusu bakoma kobwakela okomona kofanda mpe boyoka kaka libumu ndike eloko moko ebalukaka okoyokaka mabumu mpasi siko ntango oleki na émission oyo oyokoyebanga nde nalobaka toujours tobobaka bamaki des fois bomela ngo na citron okomi koyoka bien tension na yo ekomi bien mpo bande komela maki na citron nini hémorroïde kuku mama Nancy c'est là. Et puis hémorroïde comme même une teinture parce que c'est un combat parce que mon abasi mususu baza bonya tinga na ruti ko bota bébé dans na internet moi si mususu boye ozomona aza vraiment na kitoko aspect penya propreté et comme peut combat papa zo luka pe mbanda ozomona mususu na kata nzoto ozomona kwa mususu bwindu kwa mususu mona pe mubala komi ko se déranger bon deni ba kwa ngo nzoto no boyende bongisa nzoto no et comme ko stressé yo tout ça et les karape na komba alors ce ozomona bato ba mususu bazoya basi mususu bazoya ko takenga c'est comme ça sur internet parce que ba mususu baza na jalousie ba likoka ko laksa bato eloko te biloko nga na ko laksa yo oyo mususu ko laksa te ke no somba dop wana mususu ko laksa te ke kaka dop ndenge za boye ete ezotelisa ngana na mwasi bon na Londres na micho alekinga yezaka oyo banda biloko na kona lakisaka tout abikochi ngana landela kango donc à la lettre ozomona alors ozomona siko yo tango omona mutu azofinga ngana azokene pe na introduire oyo vraiment important pour na kobakisa un plus na ba mama na biso mususu tango yo ozomona mutu azofinga ngo ofandi kabe mais yo za siko na bolamu nanga obiki na mio obiki na kiste
bana na yo basungami et puis ndenge wana tâche na yo misusu to teinture na yo efandi. Oh, mais ozomona te ke bato bazwa kobundisanga na bato ya misu milai bazolinganga na limwa po yo ozala bien te. Donc komba na yo ekomi eye kokota epa na nga parce que eloko lokola guérison côté spirituel c'est un combat. Eloko lokola guérison la famille. Comment na kaka te mwana na nga bandaki kokosola neti mwa mwasi moko mwana azalaki na presque na koma bamemele ma ya makimba nazosala bino témoignage vrai. Après, à Mélissi, moi, on a même un docteur en France, qu'est-ce qui s'est passé? Votre Dieu, il était là, dans Katia Salo. Ozomona, il y a une guérison. Parce que quand place où on a guérison, il y a yango. Muto popa miyo monsieur za robwaki la ofani boyo ka libumwe yo ka bana na papa bana na yo balo kutani na sika zo sengo mwana zo yati siko mwana ngwa zo yati ndeni yo zo mwana ka dalevi super papa bana pe monsieur za kincho susu pe ndenge na wana na bare mwasi na ya boya ya akangio pe gut o pesa mobali ye mwana te parce que mobali lingi ete tout ça eza bakomba bino bokanisi ka ndina bela makama maki soki yo réussir na romela maki wana okwei na zemi par exemple kiste ne longwe miomi ne longwe muto ko nga pene na monde a ténèbres otikanga omoite ke combat no ekomi yanga yango siko na zoloba net na reprocher tantine moko tango mwana mwasi azofinga na moni ba mama ebele bazo défendre mama FK social ba mama biso ba mama Maria Loati ba mama bazaki wana ebele bazokoma ba mama ML ba mama tout bazokoma. Moi si yeyote biso nzamba lobi kaka bapesi zongisa kaka boye kozongisa mabe na mabete non nzamba lobi mutu oyo ozolona kobuka so yo fingi ekozala mutu moko da directement akofinga yo ozomona nzambe ndenge aza wana ona ebisa bindeko Pierre aki kokata mutu lito ntango baki kokanga Jésus. Pourquoi Pierre asalaki acte wana? Parce que Pierre ayebaki Jésus aibi valeur ya Yesu abi nani o Jésus Christ azali. Alors est-ce que Yesu est-ce que Pierre ndongo kati mutu lito esali mabe? Non, parce que il y a des gens oyo non tango moni basimbi yo lobi ah basimbi mani ko soki mwasi oyo tomona ina internet te mwana nanga kosola titongo chance bastisi ya mwasi oyo nga moko regle kangama ngai moko na ya kozwa zemi likolo nzamba etiza mwasi oyo komba na ye komi yanga oyo osimba ya simbinga yo kasi na miso nzamba olokosa lisu non biloko msu toyebaka te na ye kotalisa mwana mwasi na yo olio oloba na fi wana okoma mama Nicole nzamba lobi soko opesi boye babeti yo banana okoloba mwana mwasi bozo koignore bozo kohumilie nayebi bolamu na ye nayebi nani azali. Parce que bomoni biso batantine na biso miso ya banoir ya baafricaine na betaka sete o ebele bayebaka bavaleur ya bato te. Ça c'est pas bien, c'est un péché. Et puis misusu pe baza pe na ba merci te mais à travers émission à part kolobaka makamba posote tozo bika vous comprenez donc soki toleki tolobi ke infection si là ici kobaka maki tozo baka toza komela na bana na biso boni maladie lokola diabète maladie lokola diabète ezali ka mama seki ezali ka maladie lokola myome fibrome ya muto po ya rabo parce que yebaki mutu na internet bo tala grandeur en Nzambe tala grandeur en Nzambe batelo depuis décembre janvier ti décembre et puis kokutana na ngai faut lo baka Nzambe merci eza hasard te eza grâce olexaka grâce en Nzambe boité et puis ba o Nzambe azo salela yebaka kopesa ba quel que soit taille ya mutu pourtant Nzambe ayo inspirer nga makamba ba maki atala ki taille alors ezana batu mususu oyo il faut vraiment yango mona nazoloba ke non rôle ya Pierre comment Pierre a défendaki Jésus c'était pas spirituel azwaki mbeli akati litolo. Donc il y a des choses soki même si tozo reprocher moto tozongisi moto parce que ngai po nazaka makila makasi naza misu makasi ezana bato ebele na internet même bafie batekaka mafuta basepelaka na nga te bamisusu parce que bayebi ke nga na yaka kolakisa biloko mato eza mama nani mama Jackie Kintutu Facebook nango wana asalaka ye moko presque bamisusu bozomona lisu nalataka ya jaune okoki kokomande pa na ye ya modele olingi mama na biso et puis na talo malamu. Alors oyeba yango présence na ngai
ezala bato mosusu bazolinga yango penza te foto sosola zomona yango moni azolobela bato mingi oyo bosalelaka quand même bastice to conseil ya émission oyo faut koyeba koma soki yo simbi biloko nga nazoloba obandi kosalela yango alors yeba koyebi ke mama Nicole nayeba kotia place nini azali soki ozosalelaka osaleli lelo osaleli lobi lunga kuna asala bwe ndeko nzambe basakanaka na ye te nzambe ti ya kolakisa yo nani oyo nazali okokomprendre te jour mosusu mai ya momake ngomelaka ozokosola mpe kosi ozosila te ti ekomi kaka elobi te nakepesa mwa mwasi merci bolamu nete emeleke ebele nga nde muna ingrat parce que merci napesa ye te epuis napesaka ye valeur te nani oyo azali c'est important. Alors la famille nalobaka toujours nalingi naloba mpona mayo nalobaka toujours na bamama ebele oyo boza vraiment surtout oyo mpe bomoni ozomona apparition ya place oyo tache ezoya donc oyo mpe boza bilongi ebebi omoni elongi déjà comment ndeni okoki korécupérer elongi na yo sans ozala na bamake-up ebele. Bonsoir mama Julia Ngezi, okoki kotia rouge à lèvres, okoki kotia moi simple faute de témoin vite fait chaque tongo omoni biso tokanisaka démaquillant faut kotia ostan kotia faute de teint après obandi kodémaquiller elongi na yo avant lala non chaque tongo soko lamuki yaya olio ozwa mai otia na elongi bato mosusu tellement bamisusu osalaka basoin de visage te oyoka mokusa soki ozotia mai souvent na elongi osantaka misusu mokusa eza bagraisse parce que normalement il faut kodémaquiller ozwi coton na yo odémaquiller donc odémaquiller ozonika mpenza elongi makasi te sikoyo mpona bato boza na batache ya makasi bato boza na babouton bato ndenge boza na bacachet ya banoir 3 sortes ya bato wana olamuki na yo na tongo soki okomande démaquillant na yo epa na nga mpo oyo eza démaquillant oyo euti usine eza pure mpenza oyo ezali ya année oyo bauti kosala ya basuisse eza très efficace aussi mpona banoir ezolongo odémaquiller alors osukoli elongi na yo soki oza na terminator parce que terminator mpenza aza kotumba bouton aza kolongola mpe tache epuis tala ndenge azosala mpe lisusu mpenza oyo te noir elongwaka te na mapeka waya terminator mpenza soki ozopakola yango okomona vraiment ezosukola yo banoir malgré nazoloba ke bonsoir ya mama Makanda donc malgré nazoloba ke tozali poso moko te mais il faut toujours avoir la patience et puis kotala te ke nasomaki eloko ya 50 €, ndeni namoni changement te non c'est pas ça nga nazalaki maboko mwindu makasi mwindu mpenza mwindu makasi alors nga moko kolo baterminator milangi mpenza ebele ekoti donc il faut vraiment kote wana mpona compréhension ya bandeko ebele. Alors soki oza na terminator ntango osisi kodémaquiller elongi na yo bien oza na babouton osukoli na elongi bonso mama Claudine Kayoka apo bandi sikoyo kotia terminator place ya babouton pour ekotumba yo bato boza na Afrique oyo boza na terminator te naza na astuce moko très efficace oyo na ye nango ekoede bino mais na bato oyo mpe tosalaka consultation na privé c'est très important. Bonsoir maman Judith. Alors ozwi terminator place bonsoir maman Véro place babouton ezali okozwa na mosapotier to kotia na coton te mpo ekomelama emelebele alors obandi otia kaka na mosapi boye osoki oza na banoir mpe ya makasi ozwi coton otie na coton obandi konika makasi te kofrote te parce que bato baza na batampo ya makasi na se ezaka rouge obandi mpenza konika oniki ozeli mwa moke ata ba 10 minutes otourne na ndako oke soko omoni ezoswa yo mpenza soko elongi tout de suite soko omoni ezoswa te essaye kogere wana siko okomi na deuxième étape ya terminator ntango esili bonsoir mama Wivine Mbala ntango esili alors oye sikoyo kozwa oyo nazoloba neti savon cortel savon cortel eza bien makasi nazomona bonsoir ndeko Emmanuel ezokweyisa namoni mpenza bato baza na batampo mpenza basavon cortel ndenge ezotravaye ozwi savon cortel opakoli lisusu na elongi soki par exemple ozosentir ezoswa sukola elongi na yo
mbala moko. Bonsoir maman Josie. Osukole elongi na yo. Après, wana sikopo omoni nde nazoloba na bino boye, moto elongi eza ya kobeba makasi. Il faut patienter. Faut ozala penya na courage wana parce que po oza na besoin elongi na yo ezala sans tâche, o récupérer quand même teinture na yo ya bien. Faut quand même ko supporter ko sala tout ba sacrifice wana. Tango sukoli na savoir cortel esili. Alors, oye sikoyo kozwa nini oyo crème soko sombaki crème epananga parce que eza na ba place mususu na elongi mafuta na ona lobaka kotosala ba mélange otie jaune d'œuf otie surtout ba place o ba noir efandi okoki penza kotia mafuta wana te parce que ba mélange eza ba mélange ba makasi te. Bonsoir maman Elonga, eza ba mélange ya makasi te mais place wana po eza très sensible, il faut vraiment kotia ba crème oyo ezali vraiment adapté makasi spécial seulement pour ça. Bonsoir de Taylor Poutre. Parce que au moins dans mon tout que bon bato ebele batekaka ba biloko na bango ya ba tache ba tampon mais tache donc tache eza na ba stratégie moko faut lukela moko olobeka ke ate na somba crème moko pa fimo be ya ba tache yango elongwaka te non. Soki vraiment aza très sincère, il faut expliquer yo ba biloko na ba stratégie. Okomona dans un mois ou récupérer pendia sans tâche elongi na yo. Okomona misusu ça dépend aussi de ce que ça est bien makasi mais okomona misusu dans 2 mois ba noir nyonso tout pendia ba cacher o kanisaka tofana nango 20 ans to 10 ans na ba kaka ba tampon wana lokwa ba nani ba homo sapiens. Donc okanisaka no elongwaka te. Bonsoir maman Marie Angélique. Elongwe bala moko parce que biloko nazo expliquer. Alors, et pas ngai oza okozoba biloko oyo ezali pona batache ba démaquillant ba savon cortel. Et puis mélange oyo aya aloe vera na lakisaka yango na blanc d'œuf. Bonsoir maman Bert Simba na nini oyo na concombre. Vraiment wana ezali mélange moko très bien. Alors na mélange wana kima aye na kati kiri surtout akati kana mukusenga yango kiri oyo bato baza na mélange ya aloe vera ya nde na bai kotia ba capsule na kati ko mélanger na blanc d'œuf ezali ko travailler lisusu makasi soki otie épice opiso na si bozomona na pusi photo nanga nazolobela bato baza na batache batampo ya minene bato boza na Afrique somba nzete wana ya aloe vera osombi ai ya poussière ai yango yo mirador oyo eza na Suisse oyo eza masolo mususu. Alors soko oza na mirador te oza na kiri oyo oza na ail ya poussière, oza na sel de marin et puis aucune pharmacie ozwi huile de ricin. Huile de ricin osangisi 4 choses oyo. Ba mesure aussi parce que c'est long. Ba mesure aussi il faut ezala misu cuillère ya muke. Kiri oyo bomoni épice ndenge ezali eza un peu moins jaune boy. Et moi cuillère ya muke ozwi sel de marin. Aujourd'hui, huile d'olive, mais huile de ricin, vous savez si tous les 3 wana. Après, parce que oh ils allaient sel, hein, mais ils allaient épices, mais ça vraiment mungwa, ils sont très efficaces. Mais oh ils allaient en Suisse. Dommage que sur les allaient qui peut-être en Europe et pas battre sous beaucoup que ça la mélange. Mais bah fille botte la mafuta bateau botte la babilo boyiba astuce nangate pour boire de sel la mo bateau botte la ba on a peau. Ngai naza mwana bilaka mwana nzambe soko ziro oyiba mayele na ngai bozo senga ba merci te batu na bino bakoma na bilongolo ka bauti kotumba taba pa sata lokwa bauti clip na satan donc place wana parce na yebi ba africain ndenge baza ozo bude mutu oni kontima mutu te me yo wana ba misusu bazelaka na sisa live alobaki ni mundu ko makasi ka kondire ba disciple satan. Alors pona bande ko na biso boza na Afrique bato Afrique o balandaka nga baza kubonga savon oya izana bokende même na ba shop na bana poto bafungula ba biloko izana mwana ndeko na biso moko amonaki izana na kati kuna
boluka ba capsule ya vitamine E eza na Afrique kuna bokamati ba capsule ya vitamine E bokotisi na izana wana eza eloko kosukola sikoyo mais soki bolingi bofaire tomber batache penza parce que po ndenge eza wana mama Françoise Bwanga ata bayibi ngai naza mwana bilaka yaya bozomona kaka nazobimisa kaka biloko mosusu esili te mais soki bazoyiba yango mpo basenrichir bakende kotekela bato na bango bato na bango bakokoma bilongo ndenge batumbi taba basali clip mpona na lifelo mpasi ata mpo bazomonela nga to mama FK social bato ebele baza wana nga nakumeli na mosala oyo banda na banda bémission bato mosusu babimika babanda kolanda ngai eza mabe te moto asala émission misusu baza bayaka banongi yango bamoni babiloko mosusu natiaka na ngai so na bafacebook te bamafuta mosusu natiaka na ngai te mais bakontinue nazoyisa bino bokontinue na voir oyo te 2021 nzambe akofrappe deuxième vague oyo bato bazobaya coronavirus bato mosusu deuxième vague ya frappe soki bato botekaka babiloko mpo kala nga na banda oloba makambo maki nga moko mais ekomi lelo me bato batekaka mafuta osimaki ozopakoli ozotie boye nyonso to parce nalobi teke nasala avantage parce nalingi mbongo te non moi j'aime partager le pe oyo nazozwa misu na basavon cortel terminator nazoteka mais ce que j'ai donné plus na communauté oyo bato ebele baprofite na bamakambo basoin ya santé eza ebele moto azobika na diabète afuti moto mbongo te mais c'est incroyable. Donc, yango nazoba boyiba te soki bamisusu bomoni ndenge na oyo toutefois sopozwa yango ifo ozala na Suisse ata boza na bato na bino na Suisse soki bameki kosombela bino yango mpo botravaille yango botiaka na bapo bokoma ote kisi ya tampon mama wana kobima de tampon loko awuti life loko aza makango ya sata loko awuti kotumbela sata taba mais atumbi taba te donc bamisusu bokeba parce que ndenge eza wana nalobaka na nga na bageme maloba wani kokokisama un jour ngai nazolobela mpona bato bayebi valeur na bomoi nde naye mpona bamama oyo bayebi valeur na nga bamama oyo bayebi korespecte nga bamama oyo batiaka ngai na bapriere bamama oyo yabiki mama Nicole yo mpe ndenge neuti kobota mapekano pembe boyo mwasi azema azalaka mwa banini oyo bakashe ya bamaske na bakingo na basa mapeka yo ndenge nini omona bi yaya secret eza kaka terminator savon cortel benganga na privé na positionnele yo mafuta na yo na lukelo mafuta mais soki sikoyo bango nde baza wana mpo nga na kotika koleka te bomoni teke banda bomonaka nga nabimisaka babore babiloko ya sika nabimisaka kaka epuis ndenge eza boye malgré na oloba boye nala mosusu na réserve ezali mais soki bango bonsoir ndeko nanga korba soki bino bato bolandaka bemission mpo bamisusu mai ya maki bobanda kolobela te ezalaka te komika te avant ndenge oza wana osemakie zwa maki pakola boye mais maki wana idéologie maki mpenza na ndenge ali ya solo soki balobi mpenza baluka mama maki bato ebele bayoke moi sanza tozomela maki ya kobela tozokotongola ya kotongola tozobaka ya kobaka mais bato oyo bosaka botekaka babiloko na bino parce que nga luka bapublicité te mpo bato batéâtre ese boremarke nga nasenga bato basalelanga publicité ya baterminator siko même pasteur moko aloba on fait pas publicité avec Jésus s'il veut te guérir il va te guérir donc eza babiloko mosusu eza nga moko nayebi force ya babiloko na nga nayebi que ce sont des choses eza vrai sali mama Julia sali Maman Rose, salut Maman Gloire. Nayebi ki biloko nanga ezali bien. Je vais pas faire trop de publicité muta théâtre c'est dans mais pourquoi? Mais sur le thème ni ko ba client oh ko na zona ba na sokoka. Parce na sokoka pour ba commande des oya. Nga pona même 3 ou 4 ça me suffit. Bozomona. Mais ba misusu de bozo wa ya ba sala ka pour na Jésus publicité te. On fait pas les publicités pour Jésus. S'il veut te guérir, il va te guérir. Tu ne peux pas faire publicité au TG. Non. Il y a un abinet qui nga bilo na ngeza bon. Na sala la publicité. Donc, bon na senga déjà bateau. C'est moi ndani ndeko na biso théâtre nani Aïda. Aïda kuna tinda epete na bi Aïda loba na bato ngam na sisa butonga na fansa tentire na yo. Non, yemo ka bato ni Aïda dedi ba jolibilité bo mikolo bo ndeni Aïda zo alobi yemo ko abi bato basala mafuta na bapoto nga mama moko mama sanja mutasunga. Nga la senga publicité te. Non.
Et ça vantar te parce que nayebi na nazali pas d'agitation. Donc nayebi na naza. Des fois la publicité monsieur peu ba lukuta. Trop de publicité comme lukuta bozo benga bato. Alors nazonga na nzela place o makam nazali mais na lobi kaka na bato oyo parce que nayebi bango la famille. Nga naza nga mungala no banga polele nayebi bango bakoma kalika makide na oyo mususu oyo medium oyo mwa mbala tshaka ba video ya bato mona tie elongi boye yebi lisusu kaka koya ayiba mama maki tout ça comme les passi oloko bo féliciter ndeko na bino osala musala azo ede bandeko na ye lelo bandeko mususu bazomela ba maki ba santé na bango comme stable ba diabète elongwe ba kyste ba myome non misusu kala molimo ya ozoni oko copier nga sikoyo ngai nazali mwana nzambe nazali kowelisa te donc bino peut-être boko kita nga na kokende kaka alors yo boni moko malokwa Aïda problème eza te yaka na privé nde eza na toko dialoguer donc bamama na biso oyo boza na baproblème ba tâche parce que eloko lokola tâche mpenza ekoki kokende ekoki kozonga meme ngambo naza na ute kobota tala babuto ebimaki apres babuto ekei batâche ye na longoli batâche wana donc toliaka donc tâche ekoza eloko ekozala na biso toujours et puis nazolisa bino nde eza na tobongisa poso coronavirus makambo nango année prochaine balobi esili bafeti basoirée ezozonga nango c'est le moment ya kobongisa baposo donc yeba ba stratégie comment bongisa baposo c'est le moment yango osomi mwa dope na ya 50 centimes allez tia na douche allez banda kobeta banda kosukola et puis commander savon cocktail na yo po esukola yo na mukongo na mapeka et nazolobelaka bato ba chocolat ya ba teint clair te na bato ya ba chocolat savon cocktail okoki kosukola ngo misusu bana bazaka mwindu kingo mwinda moni ba mama ebele batindelinga ba photo bana na bango kitoko zongona pendia chocolat kitoko mwana sukolaka na savon cocktail donc savon cocktail déjà ça bien et kosukola bino alors pona kolongo est-ce que ya ona zoba omoni fozala na ai surtout bandeko na biso Afrique bato boza bandeko na bino ba sœur na bino yaya na bino ba caché betaki bango makasi alors yebisa ebo yaya asomba nzeta aloe vera et puis nini alors bolimbisima moke nazali kotanga message alors asomi nzeta aloe vera azwi nini oyo nini bacapsule vitamine E soki ya aloe vera eza te azwi ka n'importe quelle vitamine baluka ngo na Afrique kuna ezali et puis azwi lisusu nini oyo concombre atuti concombre na ye abimisi mai wana nyonso to asangisi après azwi oyo épice na si yango wana soki eza kirkima ngai mpa na ngai bakomi kiri oyo alors mélange jusqu'à avec épice oyo tout comme akoki kosala yango te avec mélange épice asali mélange ya blanc d'œuf mélange ya concombre mélange ya aloe vera bacapsule soki sikoyo alingi akende kosukola abandi nanu sikoyo ndenge eza wana surtout bandeko na biso boza na Afrique sel savant oyo kutu nakoki koconseille bino pendant que ndenge eza boye elongi na yo eza ya kobeba makasi sel basavon nakoki koconseille bino oyo eza beaucoup plus ya bacitron mais soki basavon bacitron na Afrique bozomona eza te mais bokoki mpe kocreye ozwi savon moko boye mais ozwi citron moko ya bio oyo ya mofindi omélange yango ozokoeseye kosukolaka nango nelongi soki bouton eza te kosukolaka nango nelongi soki omoni vraimen ebandi kolongola bien donc ozwi mélange na yo oyo ofandi nango pakoli yango nelongi ofandi nango ntango molai après osukoli ntango osukoli elongi na mélange wana botia oyo na kati te fo ezala pembe parce que mélange ya concombre aloe vera bacapsule na blanc d'œuf ekoki kozala nango garde na frigo ofanda nango alors soki efandi na butu même avant olala okoki kotia no même kiri oyo te otia yango misu na tongo parce que osangisi wana kiri oyo esala vraiment lokola jaune esala lokola masque mais soki yango na butu avant olala opakoli kaka aloe vera blanc d'œuf concombre wana na bacapsule otiaki na kati
pakoli ka na butu mélange wana pakoli olali na yo na ntongo olamuki elongi no ezala toujours très très bien wana soko bandeko na biso Afrique savon soko bozala na basavon na biso oyo biso tozala yango awa te neti basavon Cortel. Alors eloko oyo ekoki kozala pembeni na bino savon monganga, c'est très important. Et puis pour essayer un peu sur kolakisa bino savon oyo edaki nani ndeko na biso moi Saïda savon ya Nivea wana eza ya bleu te mais ezalaki ya pembe Nivea éclaircissant. Donc voilà, donc savon wana eza très bien bauti kosala yango na Afrique et surtout na Kini bato ya Congo. Donc eza savon moko eza très bien. Biso bato ya poto, bonsoir maman Tina. Bolimbisi mwa moke la famille bozela. Voilà. Alors, biso bato ya poto. Omoni premièrement ya on azoba maman o penya bilonge baby. Oyo ai nanga yango. Kiri yango. Episo yango. Ozui sel. Ozui yango otie. Ba o baza na Suisse episo eza mungwa. Mais eza tellement makasi na mélange wana. Otie bango 4. Mai ya makeye awate. Osangisi bango bien. Eloko muso ko boaka mwa muke ezali Kib Magie. Okoko boaka mwa muke. Mais ce que bato oyo babilongi penza eza penza ya ba noir ba caché ba tampo. Donc tant otie 4 choses oyo essayer ko silver nika makasite. 5e chose ezali huile de ricin. Faut qu'on tient l'huile d'olive te mais l'huile de ricin. On tient l'huile de ricin parce que l'huile de ricin peut l'ongler à battage et puis il faut calmer parce que ba rouge ko apparaître parce que soko ba no mo remarquer ba noir et banda rolongwa ba rouge e banda ko sa neti bima parce que avant noir et fanda yo bongo e banda ki na rouge yango moni na bi que il faut tia huile de ricin. Huile de ricin on attend ko tia et ko zala que non mais c'est un peu ko bloquer ndeko mulamba a bazo ba makambo ya poso. Voyez awa poso na eza très bien. Voilà. Alors huile de ricin wana eko aider yo eza mélange ba tout sorte na maman Nicole na koki ko garder yango efandi bongo ko salela bonga beaucoup plus na garda kite test na ngana sala ki na sali kaka bongo tout comme pour ko garder yango ozozo mena frigo te parce que eza nango ba biloko eza nango ba épices efandaka nango donc huile pe ezali nango ezaka na frigo te ko sala nango mwana po moko boye wana pour ba maman oyo vraiment ba oui maman maman la belle dame nanga lobata donc bambote yaya donc ba maman oyo pendia ba tampo esali bino soko sisi ko pakola yango fandi ozosala ba misala tutu okope ko boka ma Kib Magie na kati o pakoli yango très très bien ozuita na yo ozosala misala na kuku maman Nadia Lydia ozuita na yo ozoko sala ba misala tititi. Après, ok, sikoyo ko sukole longi na yo. Soko sisi ko sukole longi na yo très bien. Avant tout chose na maman Nicole tina sala bongo eloko nini ona ko sala liboso. Eloko ko sala liboso ezali na lobaki très bien. Tango la muki na tongo ozomona ke longi na yo baby ba tampo ezali, ba noir ezali, ba caché eza banda ko démaquiller. Ozui moi coton, otie coucou maman Rite mafuta, mbote maman Flore parce que ce que la muki na tongo ozuga elongi ba sukola na mai. Au sentir, bonsoir maman Philomène, au sentir moi mikusa. Alors, il y a la graisse. Au Congo, tu tiens directement le minama, pas comme ça. Aux huiles coton, au bandit qu'on démaquille, bah tout ça, même maman moko na Suisse, ça c'est un manicole. Démaquiller, non, tu quand des gens on la noir, ma casse boy. Nga kuto, na casse ka ko démaquiller, ça il faut que tu vas faire des terres. Tu quand des colam, quand la tongo ko zo coton ko démaquiller, ça bien. Nga oui. Parce que to lali malgré to ko soye longa butu mais tant on lali longa ezara toujours victime ezo ko capter moi ba salité mais on ressentir en côté. Bonsoir maman Judith. Alors tant aussi ce ko démaquiller oyo o permis na bateau ce ko boza na ba bouton na bateau ce ko boza na ba mini ba tampo ya makasi ozu terminateur na yo otie na coton au bandi ce ko sala net lisusu ko longola lisusu wana tant on démaquiller au fin ba quelques minutes
osukoli elongi na yo après aussi coton na yo bandi sikoyo kodemake konika lisusu batache na yo banoire na yo bien na coton oyo ya terminator ozwi mosusu na babouton oza kotia place oyo babouton ezali po terminator atumbaka babouton. Mama Philomène oza wana mama na ngai mama Philomène lobi atindeli nga photo mpona savon Cortel comment aider ye ntango sikoyo osisi na terminator okozela mwa moke ata 20 minutes surtout na bato boza na babouton bato boza na batache ya minene parce que po terminator akoka kotumba yo babouton wana epuis ndenge eza wana akota bien mpenza mpo banda konettoye batache ozeli mwa 20 minutes 30 minutes soki ezoswana yango te oza na temps na yo pourquoi pas ozela. Bonsoir mama Philo osilisi apo osukoli elongi ntango osukoli so elongi oyo kozwa savon Cortel wana nazoba bato baza na bakushe ya basalite makasi na elongi ndenge natiaki foto ya mama wana na babouton terminé. Savon Cortel eza kolongola losi banoir mama notre mama Philomène elle est là. Comment savon Cortel aussi et aider na monaki photo na ye avant lobby après vraiment rien à dire vraiment il y a la grande différence makasi. Alors savon Cortel pour ko fan sango lisusu donc ozeli na yo petan tititi après osukoli muso mama Nicole 20 minutes ou 30 minutes non soki eloko ezosoa yo te yo zwa temps na yo parce que longi eza vraiment salité tache ezali trop bouton pe efandi wana ntango osilisi après mbala moko osukoli elongi na yo. Alors bamélange na biso oyo ezalaka neti na loba parce nga nasala mpakola mafuta sans hydroquinone mafuta no mpe kozala sans hydroquinone tokomeka ozala mpe mafuta oyo parce que oyo eza na bavanille oui eza na bavanille eza na banini ya baluile ya beurre de karité eza vraiment mafuta moko très bien mais ce qu'on a poso oyo eza très sensible place au tache efandi mélange otiaki même ya maki okoki koya nango lisusu wana te il faut vraiment des choses oyo eza vraiment spécial pour ça place wana mais biloko wana nyonso naza nango ozomona naza na babiloko oyo koko aider poso na yo ebota mais soki par exemple opasaki commande na yo osisi kosukola elongi na savon Cortel osukoli nzoto bien obimi na douche na yo alors tika elongi comme ça soki ozali na babiloko misu bacrème mpona batache te nanu eye te to sérum ya se misu eye nanu te otiki elongi comme ça tika yango vraiment comme ça koluka te oyo te na opakola esi olwili mosusu non bilongi ya bato mosusu eza très sensible okoya kozongisa biso encore na travail zéro parce que batache ezongaka batache mosusu ekendaka ekeye esaniaka ezongi fo kolukela yango stratégie vraiment eloko nini oyo ekosalaka poso na yo naturel oyo ndenge ezalaki ezonga. Alors nazala babiloko mosusu oyo natekaka selon pe possibilité ya bato parce que awa nga naza te 100 € te nini te 500 kaka te 300 te non eza na babiloko mosusu selon moto epuis tokosolola na biso parce que tâche eza facile te ya la famille parce que bamama na biso mosusu nazo koloba mpo so nazobakisela bino babiloko oyo boye eza badépannage mpona koaide bino vraiment parce que soki par exemple olobi osombaka babiloko epa na nga tu sais combien odépenser parce que pour avoir potage wana elongo parce que terminator okozwa no me mibale ekotumba bouton terminator mpenza azotumba babouton na bamama oyo basaleli yango basalela yango bakokopesa témoignage na bango soki bamisu baza mitema malamu ndeka nalobaki liboso na bavideo na ngai bamama misusu basaleli basavon Cortel misusu bazotindela nga bafoto vraiment tokoki kobomba bino secret ya malamu boye te misusu mpe poso na yo esengi nango ka savon Cortel ya 20 €. Poso na yo mpe esengi nango ka ebongaka nango basavon pourquoi pas yango nalobaki fo koyokaka poso na yo okende te obi te ngai fo mafuta 300 € rien okoposone kolinga nango oyo ya 50 centimes ngai nayebi mwasi moko alandaka ngai na émission asukola ne kana oyo asukola ne kana oyo mena elongi abandaki kosukola yango tellement ateli makasi banoir ekomi kobeta bete ngai abi te eza oyo omoni make ya na kati eloko osukola motu aya mais etelisaka makasi ngai kotukana banda otiango na kaolete banda otelisa makasi mais mabe na ye moko ezali soki ozoya kofanisaka ye na elongi na ozomonaka elongi ozotela okoya kolela baplace noire parce que ngai ntango napesaka baconseil naprécisaka mpe badanger faut pas tozala bahypocrite yango moi nalobi ke non mpo na bandeko na biso misusu oyo bolingi kokopie nga oyo bolingi bomoni nga naye kolakisa baastuce na ngai soki bandi kotekaka mafuta
Coucou maman, Sia Amélia nanga maman. Mikolebele masia, bo moni nga na yeko lakisa ba biloko nanga, ba episo na yeko lakisa, apa ba misusu bozu bino ndi bozo ngo botia wana ba po, bo bandi kotekela bato bazolanda bino, bato na ba yeba te ne ba misusu bokoma kolobela ka maki, kala ngata na yeki na ba internet te manga mamaki, mutu moka bande koloba, ezati bande koloba ngo mena na sens mususu. Yango na lobike non. Bato oyo nyonso bokosalela ba astuce soko moni ba rouge bandi ko apparaître comme la ngai na privé parce que ça ba astuce musu na ngobimisa on ate na lobi ndambu na bombi ndambu po ba ingrate bazali bato bateka ba mafuta nazo ko mentionner ngo nazo banga te parce que ba misu bazana conscience na bango ba miyebi ko tricher za bien ko copier mutu ko copier mayela mutu za bien mais ko senga merci pa bato misu eza bango kilo ki motema mabe. Ya mwa na lobiki bato bisusu o bozo sala mayele na ngabongo bukeba parce que bandi bato bazo soma biloko pa na bino ba koya kokoma ba posondier ba oti ko tumba barbecue ta bakuna ya solo mapeka kuna na epasa ta kuna na life me bato mitabate bato bazo soma biloko mendeni bato ba tashi zolongwa te po yo moko oza na yo na inspiration te nzamba pesi naturel mais yo kenda ko copier loka muninga o copier oye kolakisa zomon neti yango nazo babandeko ba mama oboza na poto bobanga ki banga makambo ba coronavirus corona ngo pe balobi ezokende nango botelema bobongisa ba poso na bino bobongisa ndenge eza wana ba tentire na bino année prochaine ba soirée kozala ba été kozala ndenge eza wana otie pe boye msu pe ndenge eza na mapeka pe eza pe pembe eza mwindu te on dirait ndenge eza wana otumbela ka sata nini oyo malangwa kuna ya lo milinga ya ténèbres ezwa ke na mapeka ezotela te ai fa na ngai changement ezali na makambo nyonso okotela na yo selon toi na tekisaka bato te awa ezali école tokopesa consultation mateya comment tokoki koretrouver mafuta na yo olingi ozala na teinture na yo comme il faut ya bien comment ndenge nakoconseille yo somba eloko oyo boye yaya zwa eloko oyo boye sala boye mais bato mpe oyo bato oyo mpe ndenge eza na boza toujours misala na bino nalobi yango na ebandeli oyo musala na bino bozeli live nange sili bokei koluka kirima oyo bokei koluka oyo kutu nyonso to nakotia ngo mpe na bapoti na beti yango mpenza ya solo mama tika naloba miso makasi ndoki te yaya na beti yango mpenza bien natia ngo na bapo na tekeli 20 euro osi oyebake oyo ai oyebake oyo kiri oyebake oyo mirador oyebake oyo mungwa oyeba te yango biloko misu bandeko misu bazosala mais ngai so nazwa kolakisa yango boye yo moko osala yango oganye parce que nazokama bato misusu omona azomi déterminateur mais aza na problème ya makasi na nzoto sikoyo omona boye na déterminateur jamais moi abimisi kaka 100 euro azolinga sikoyo akoma neti ngai neti moko alobaki aza na 50 euro mais alinga akoma neti ngai na 50 euro omoni biloko boye esalaka nga mawa moko koyoki kosili koyoki na mobi te na dépane kaka bandeko betaka boro oyo beta boro na hiver otelaka ndenge olingi okoma neti beta boro oyo ozomona mosu okokoyebisa mpe moto obi oye kodépane bato parce que oyo bena soki osaleli yango mpo naza bamama mosusu basaleli aloe vera na bacapsule na maki batashi na bango elongwe sikoyo bato ya bongo badepense combien omona oye fani okamani ko naza besoin savoir corter terminateur na sukola maboko na makolo na ba genou misusu na sima na ngai kuna donc na besoin na sukola ngo c'est bon eza ko nazo dépanner bino parce que misusu po o dépenser plus te mais est-ce que on ba misusu baza bato na bino batekaka ba biloko wana ba misusu ba nazo bango polele ba yebi bato na bino bakoma pe il faut qu'on marque jeune def mais idéologie na bango bazaka na ngote bazaka na idéologie wana te mais ntango nalakisi astuce oyo boye 4 5 na huile de ricin soki otie huile de ricin okokotia yango mpe na bapoti onateka yango mpe na bikisi ya batashe ya makasi ozomona mais bango bakoyiba mais bino bato bosalaka bongo bino bakolege na nga misusu botekaka bamafuta mpo bino basalelaka bino bapublicité ngai basalelaka publicité te ngai eza orgueil te tala soki omiyebi comprends si on a na Jésus au gars pourquoi balobi ça la publicité pour Jésus s'il veut guérir il va te guérir moi ni ngani naza ngana ko keluka ba théâtre nani naza bino mo boza na preuve la puis moi na wana ndeko na biso mwasi
Est-ce que c'est même publicité? C'est une publicité. Asengaki nenga petit yaya aider ngai nga ida naza batashi non ngam na mona kila boza moi sur sa personnalité publique malgré tout ça ba comédie na yo moi misu boye mais un mot ben il soirée boy faut sans tache sans bouton allez tout tumba lelo batumi ba komite mani kona ina koma na tentire net ida ndengo sala ina koma mais est-ce que ça la publicité mais ba misu bazo ça la publicité ba ta théâtre ba ça la publicité de mabe ba agitation na ne sais pas pourquoi. Boko tumba ba posa batu liko alukuta mabe na biso nde ba africain ozana eloko donza ba pesi yote ba biso boninga ko tricher bo neti nga boye na lobi makambu oyo siko tanga ba posa ba posa batu ba noir et ba ndolo si ba biso ba rouge ba notika bino est-ce que na yebisi bino comment rouge wa to se débarrasser na lobi ta na yu mater na yebi ke batu wana tant ba rouge ko bima e ko bando apparaître babiso ba komela na privé Nicole siko fona sani siko eza eloko moko za na leader ya mukeka ya osugola okoso mano pe kozo on peut pas na ngate msusu crème to keka na leader ozuka eloko wana moko bandi ko tira ba place ba rouge eza ça va ibandoko aider yo mais yango na zolo ba parce que na internet to komi na kita badu musu bazo salela ngai pele bazo salela ngai lokwa mwasa ndumba moko bosele bazo salela ngai mais bozo tira ngai ba bisu bazo tira no mama FK social ba yena ba idéologie ya magnet na mona vidéo film au na YouTube na fani na selika toka akopi vous a plein def nasika botia ko parole sambe na ngai mnana kila bato na ba vie ba miso makasi ndokite bongo makama blind def ko parole onde blind def nasika onde ninga mtu nyos comme de bato kutu ba miso kutu na lakisi na kena a esimbi pete ela mami bo tricher ngai te misusu te mani ko tika ba copier muta copier te mutu bo tika ko copier bo tika mutema mabe batu misusu boni ko aider batu te kaka bosuko ba te mani ko ngana teka ka mais o ngana zo peso za dépannage ba mama bele bazawe ba misu balanda ngai mukili mobimba Afrique Europe boyebe ba misu ba komanda bilo pa ngati me ba pose boni ba onde est-ce na mutema mabe ngala sa bilo so mo ngana bimi boy sepela donc eza ba bilo ka solo na zolax bilo ka peut-être ponga mo konde eza na ko zo ko ba ite ngamo de na testam surtout oyo eza ya biso ya mwa mungwa oyo eza ba bilo na biso apo bato na bateka mafuta bo senga so batasuize bo lukela biso oyo alakisaki oyo bino bo tumba ba posa bato bo ko tumba ba posa bato likola nini bo yiko ndima mutu te bo yiko ndima te fort muninga zo sala ya on to komi pe bela bato on pa koma oteka mafuta bo komi pe bele ya on ngapi na ninga ko sala pe mutu mafuta te kuku mama Jackie tout ngato ye ma Nicole na ina ko maneti onyo ko maneti ngana pakola glutation sans hydroquinone na teka kango awo ya ko soma ngo benga na téléphone na betelo na expliquer ndenge yo moko ko préparer mafuta no eloko yite ba basaka eloko moko te kaka mafuta basomi na magasin ba yeba bandi ko tia ba poudre kuna ba ko tia poudre koshiki batie misu batie poudre glutation après to bandi ko mami ka ba capsule bo so eloko nyo mafuta nyo mosel pour teke lo 300 mafuta ni ba hoteli mkwasa oso mafuta pa na 40 euros naza mafuta na ndakwa na ba serum et puis siko ne oza sur penyo sur Terminator o mami ki Terminator ngai mwasa na uchi ko bota bebe aza ko na spina nete tala kingo poka kamera zo bisanga pembe te tala bomoni foto na nde bomoni na tiel bino na ola tebo bota alpek lipeko ndiye na komi na lola me na komi na lola te me mapeka bato misusu mona mwindu loko atumbi bataba kuna milinga paota sate se zuizue dans sa mapeka mwindu likolo olingi kosomba soma biloko pa ba ivoirien wana biloko pa batona misusu o balingi trop de publicité bato ba théâtre publicité bato ba musicien puis publicité boza na ba agitation pourquoi soko sa makambo solo ngaba nazo répondre pour maman moko tunaki moi sanza yo basala ko publicité te tala ngana ngalo ko mama mi fait dans la maison africaine bato baza na maison africaine basala ko publicité biso bato za bato ba internet non te kama futa na internet ba na wela ba publicité pourquoi soko me yo moko mi yebi que non oza si na ba parole na yo
On va agiter. C'est la Jésus publicité. Biso doit descendre à Jésus. Biso pas à Jésus. On fait pas de publicité pour Jésus. S'il veut guérir, il va te guérir. Ngai na boyko. Ata utu soko yo lobite ma Nicole bango bata théâtre baso kasi bomona ki publicité ya ndeko na biso wana mwana mwasi wana ida preuve ani ya ngwanza ba laxibili moni tala biso toza ba une fois avec action ba force tranquille mais on azo ba maman Nadia bali ko yiba ba monsinga boyenga mwana moto ele bata Jésus Christ de Nazareth ba monsinga passe mama Madeleine bozo yiba ba maki maila maki mabe ba yibinga ba oyo na kanga ki moko kuna lisusu ateka ka bloka komi na oyo ba yibinga oyo mabe après ce boyo yiba lisusu boyo boni bomonisa bandeko na bino mo bandeko na bino moko ba africain bola sa bango pe bakango mususu boyo monisa bango pasi suko sela bango oyo tala oya ko sala mélange kikima oyo botie na bapo po botekela bato wana bakoma bi bakobeba baposo ko bakobeba pene baposo bakomilongo ba fantomasi siko ya bato mwindu bakobeba baposo nango koma lokola bato basali clip na mwasa sata pour la élection 2023. Alors la famille en tout cas comment la tribunal na sindenge zawana na talisio secret ya tâche sala tout zalaka na démaquilla na douche ezanga te démaquilla bande onanga batanti nanga o boza na bord ezanga kombo eloka makasi oyo bo doze mukene longi malgré toza na hiver atelisaka makasi na hiver. Alors ba mama na biso oyo obiyindi obebi ya kosenga secours commandé Terminator dommage kaka parce que Western Union bafrike bolingi Western Union bakoma compliqué banda makamba ba terroriste koma okeno za mbongo bakomi kotuna ba question mbongo ngoni kosa na ngoni ngambo na ngabi bandi kotuna ba question mbongo ngoni kosa na ngoni nyo ata mukomisu moko na bisana ngina kunda ebembe akomi quelqu'un mbonga mekasi so mbongo basarani mbongo siko so mutakufu bakunda donc akomi mais madame so okeka na Western ozo mbongo ngoni kosa na ngoni ne mbongo ngoni ndenge za na boye mbongo po bango bazo banga ba terroriste donc bangi ba yeba source yango moni PayPal ezo ko ranger biso malgré musu na bisa ke na lelo na lobaki jour comme susu ane utako lekana mina mutana na mbongo nazo zo pona nina kunde bembe siko to na so masilo ke lobali ebembe siko a sepui donc ça sert à rien donc ndenge za wana il faut que tout le monde ait moyen moto azana PayPal commander no babiloko. Alors ba misusu pe misusu na mona ki moko komaki ma Nicole yupo ya ba téléphone te ba client baza ko kima bazo kentala ngako tutu faso ba client ya mitema pressé boya ka mingi te parce que pour ça ba traiter ngo pressé te pour que to nganga ko pa ba fi ba teka mafuta afia nga za matata azaka betika na za matata bo bazo yibanga ba biloko e koma pe ko pesa nga kanda malgré ba fi on peut basala na mo pe lo basala pe lo mo na ba poso la binote mutu jamais ko tegela yo crème ezolongo la tâche tant qu'il ba de expliquer que démaquiller c'est important tant qu'il ba de expliquer que non et longino ndenge za boye ba place ba tâche eza ko longwa faut to tika ngo quand même et respirer ba yo tegelo ka ba bizwa crème ezolongo la tâche bongo loko sukola kasi tâche ba sukola mote bato mususu kutu savon cocktail kutu elongo le ba tâche a combien de temps ba Terminator te alors ndenge za boye toza na hiver pe boye tozo vivre profiter commander ba savon cocktail ezala te belé na ndako ba savon cocktail e ko nika yo moko so pour bolala na olala na savon cocktail soko moni makolo na yo ndenge za wana soko pour kendaka ko tia soki okendaka soki clip na sata makolo ezaki soki mwindu soki nini onyataka ba zelo na bango kuna ya monde ya ténèbre po ténèbre eza pe monde mususu bazala ba zelo moko d'impossible so po nyataki kuna. Alors savon cocktail eza suka Terminator pe eza suka donc pour obongisa posono bien pour récupérer teinture so za moi so za ki na teinture claire pour osala pas plus de dépenses zala na ba stratégie ba savon donc savon cocktail opakoli yango na butu okoki pe kolala nango. Alors na ntongo soko lamuki okomona mai pene eza salite miso ezoki esali changement ozwi sikoyo Terminator opakoli. Alors
ça ça la bon au dépenser peut pas trop déterminateur moi monsieur baye par stratégie donc Nicole ndenge za terminateur na somba ka 4 na moni changement te na moni ni te mais maman makolo ezali ndenge za wana ezwaki ba produit atango ya Lumumba zo senga indépendance à RDC au pakola hydroquinone na sera 1960 koko Lumumba kutu akufite yozo imaginer ce que terminateur ka pour maman ka bandi ko sala ba action non il faut savoir cortel. À l'époque même ngakutu msusu na ye coach ya sika zoko aider yo mais à l'époque aussi pas ba hydroquinone ngaku na bota maka pete na ataka na plan ya nzambe ke batia na bota ma na zalaka na nte mais yo pakola ba produit na tanga 1960 ya Koko Lumumba eza facilité hydroquinone ya Congo on est là 1960 wana base babenga ni Léopoldville yango basela Léopoldville basela ko tuna ataki mbuta ndenge na baby skin te basela bela kinela ki bopeto wana sko ba hydroquinone wana ba carolette époque wana eza kitiko takiti pum mbala moko Michael Jackson pum mbala moko okomi penya kwa cousine ya Jackson bongo siko yo ninga na ko yo 600 kaka na 4 Terminator na 5 zala compréhension ba hydroquinone na 1960 eza kutu Giscard opakola nani na tanga Giscard président français wa kufa Mitterrand kutu nani kuta yata solote donc tous la patience ba produire l'équipe étape ba produire ba frontiment ezali misusu ezalaki ya ba guerre mondiale ezali misusu ekutaki pe misusu Hitler na maison africaine Allemagne baseri Hitler azalaki kanisa siko mutema babe Hitler mutu noa wafungula magasin africain na tango ya Hitler ba hydroquinone wana ndenge ezalaka makasi ntango ebeti yo sikoyo na 2020 oyo zala na pasi tolongola yango tokosukola yango orécupere poso nde nango na bamama na nga mpe lelo bamisusu barécupere bozala bien bajoye Noël vraiment nzambe azala na bino bobongisa baposo na bino bien en tout cas bopase bacommande na bino bofungola PayPal mpenza PayPal eza bien alors vraiment mpona bamama misusu bozotianga na priere nzambe apambola bino mpona bamama misusu bozokritike nga me bosimba mpe bamayele na nga to kritiki na monoko kokende na ma YouTube tokomi Nicole baki tosangisa ko otika oya kobebisa mpe elongi okokoma lokola bombata alors bozala bien bolala bien nzambe azala na bino bofete mpe Noël mpe bien on est ensemble nalobi moke mosusu na bombi nayebi nanga pasi baedongola miso bazotriche mais kopie mpe eza mabe te mais merci ndeza bien merci beaucoup.